Donc toza na posa ke bolongola bozala na bolingo mpo na Congo ebonga, mpo na Congo ebonga, bolingo motema mabe ezala te. Mais lelo oyo Felix atikaki biso kokende kopesa yako epai ya DJ Arafat oyo akufaki. Est-ce que eza normal? Ilunga alobi akopesa bapapier epai ya président Felix Tshisekedi, bongo akende mpe kopesa epai président kaka. Eza pas possible. Sikoyo tokobeta une année, gouvernement ebimaka te une année. Sikoyo Félix ye nde tokolongola parce que ye aza incapable, incompétent. Et puis yo Félix ozoyeba ndenge yo okota na corps ya Nairobi. Tika kokosa peuple congolais. Yo oza président na biso te, oza président ya Barwandais oyo bakoti oyo na corps vote oyo te na Congo. Émission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ozali. Etika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela mpo mabota na bino. Nalaka na bino ete maye manso mokoleka na Republique Democratique du Congo nakozalaka te koyebisa bino. Kasi lelo naye kosolola po ete oyo ezali émission moko ya éveil ya conscience, éveil patriotique. Ezali émission na bino oyo toanalisaka ensemble maye manso bazali koleka na Republique Democratique du Congo. Nini mpenza nakomeli koloba conscience de la presse congolaise alobi bom dia, boa tarde, boa noite na baparlamento angolano barene kwini na mokili ya na biso. Ah, yami kosepela na biso, joyeux anniversaire vraiment make ota mokili na sata. Balobi vraiment innocence boloko tiolo tika ete bikolo na bino ingeta ingeta bana sako mokolo 4 plus 49 kilomètre. Bandeko, eza nini? Toloba to toloba te, biloko ya boye mpona nini? Bapasi ya boye mpona nini? Na mboka etonda minerai, na mboka etondi nkita, bato ya mayele, kasi mpona nini monyokoli ya boye? Mpona nini gouvernement ekomi nde problème mosusu? Gouvernement ekomi bibembe ya bato mosusu, efo tokunda yango na ba 8 milliard, ba 9 milliard, ba 18 millions, soki combien ya bambongo yango oyo bino moko boyebi. Ekomi kokamwa bandeko, nini eza likambo yango? Akita mwa moke, aloba na bana mboka Kongo. Lelo mpenza esengeli toloba po moko ondire bino mpe bacongolais bozo comprendre masolo yango te, bozo comprendre te nini mpenza oseya ozolinga po bino boyeba. Lelo eza nini? Premier ministre Ilunkamba alelaki, ayoki mpasi, alobi ayebi te eloko ya sika. Akei, akoti baréunion ndenge akotaki, abimi, bapesi ye baliste bakomesa. Eza cop te, ndeko na nga. Tozokanga na kokoleke tosalaki cop te, tosinaki bacontrat, tosinaki bacontrat. Mama Ajawa salam alaikum. Tosinaki na biso nde bacontrat. Sikoyo na bacontrat yango tozoyeba te nani alinga komona, nani alingi akomisa bato bazoba. Me ngai namoni yo nde peuple congolais ozocomprendre te yango mpenza. Nakiti sikoyo na mabele mpona biso ke peuple congolais ozocomprendre te. Okomi moto nyama, okomi moto oyo basakana na yo, okomi moto lisho, moto nyonso soki azwi fula abwaki yo, obetele maboko, abomi yo na nzala. Me yo ozocomprendre yango mpona nini? Olingi orevalike bato aza koyebi so ntango ezo soulèvement populaire ezali méthode se moko mpe logique moko totikali yo. Ntango olangeli nyokwama, oza na distraction, babar ya baeglise, oza na badistraction, makambo ebele. Yango nazolongwa kolala mpo Nzambe akotikala kosalela yo te. Okolela Nzambe ya lola banda lelo ti lobi, akopesaka yo eloko te soki otelemi te. Nzambe aza ya baviolent. Alobi ce sont les violents qui hériteront le royaume des cieux. Ce sont les violences, s'il vous plaît. C'est que Nzambe mpe aza violent, mais sikoyo yo oza no violent te. Ofandi banda ntongo, obundani, ozwi mwa 500, bakomona na bar, obini. Est ce que souci esilaka te? Babar masanga epesaka biso lisu mpasi koleka, pamba te ntango tomelaka milangwa, ntango oyaka tokomaka kolela, kose souvenir, basouvenir oyo eleka kala, oyo lelo ekoabutir na eloko te. Ndenge na yo koposo solution oni tokita tobeta. Mpo na nini biso na yo tosala te? Bobongisa lelo oyo bino moko bomoni Ilunga alobi akopesa bapapier ya président Félix Tshisekedi, bongo akende mpe kopesa epa président kaka. Mais lelo oyo Félix atikaki biso kokende kopesa yako epai ya DJ Arafat oyo akufaki. Est ce que eza normal? Voyage nyonso asalaka ememaka 2 millions de dollars oyo esengeli bafuta ata bafonctionnaire, oyo esengeli ata bafuta basoldat. Bakosi bango chiffre 5 oyo baokaka bana bato baya bozwa bango na misala basala. Boni boni ndenge eza pasi mpe mawa na Republique Democratique. Lelo tata mokonzi ya Congo na bataliban balobi ete bakondima yango te pamba te bazongisi bato bayike oyo peuple azoboya. Nga na yo peuple toloba nano, est ce que yo ofotaki Tshilombo? Nga na yo peuple toloba nano, est ce que ye na bokonzi wana yo ndima ya bokonzi eza ya Martin Fayulu Madidi? Ndeko, tika kokosa biso, yo ndima bokonzi aponami place ofandi eza ya yo te. Bosala coop na Kabila na Kamerhe, mais bobimisa gouvernement ya propre, eza gouvernement ya propre. Ntango bino bokoboya une année, bino nde bato bokoboya yango. Biso toyeka koloba, tosolola, tosolola. Bandeko, bokopesa toloba na bokopesa yo peuple congolais. Sikoyo na makambo oyo ezoleka, gouvernement ekobima te. Soit disant vice ministre to mpe président protocolaire aboyi kosigner. Kabila avandi na ye kimi, azoseka. Fidèle Primaire avandi kimi, azoseka. Sikoyo yo peuple, yo oyo ozosouffrir, yo oyo balingi bakosala yo moko, peuple congolais alobi yango. Ngai nayeka koyebisa peuple congolais, tika kolala aventure. Bango bakosala, bazolia mbongo, bazolia mbongo. Ntango Félix azwaka avion awa mpona kokende mikolo, ebengaka bakangole, bakende kozwaka misolo. Entre temps ngano batonga banani, basala bafondation, balesa soki banani. Ngai na yo tozonyoka, misala eza te. Bientôt bana bakozala classe, alakaki bino baclasse kozala ofele. Totala moso bana bakotanga ofele, gouvernement ebimi te. Sikoyo nini yo na ngai tozokanisa kosala? Oseyaka kaka koloba, ata bafingi, ata batongi, ata baboyi, me oseye bayaka kokanisa kosembola biso. Bino gouvernement eza te. Lelo bomoni Félix akokosima. Sikoyo tokopeta une année, gouvernement ebimaka te. Une année sikoyo, Félix ye nde tokolongola, parce que ye aza incapable, incompétent, akoki nayena makambo te. Makasaka akoki te aolalisa peuple congolais nzala po ya vivre na basemeki nene, bakokilo na ye, bamakango na ye. Le gouvernement ya bamakambo, gouvernement ya bakokilo, gouvernement ya baoncle, gouvernement ya bizoba. Sikoyo biso totelaka ye, tobebima. Attention, Kongo eza ya bino te. Kongo eza patrimoine ya bato nyonso, plus de 80 millions d'habitants. Bino batshisekedisi bozala bango na bongo te, kosimba te. Yango nga na borevendiquer bato bana bino, bolongola kokende église kosambelaka banda lundi ti lundi ya kozelo te. Oza komfomisa bapasteur mpona eloko. Bolongwa kokende komelaka ntango nyonso, bolongwa na distraction. Tobunda, tobunda, torevendiquer badroit na biso. Tozobundela cause juste. Eloko moko ekokomela yo te mpona kongo kobanga te. Ozobundela nde mabele na yo, ozobundela mbongo na yo. Bato moko balingisakana po bato moko balia yango, bato moko bakomisa yango litanga. Yo babwakela ko kaka basoi o peuple congolais dit ceci, peuple congolais dit cela. Le peuple d'abord eza te, c'est Kabila d'abord, parce que Kabila nde azosala. Et puis yo Félix ozoyeba ndenge yo kota na coop ya Nairobi. Tika kokosa peuple congolais. Yo oza président na biso te, oza président ya barwandais oyo bakoti oyo na coop. Vote oyo te na coop. Peuple congolais bavota Martin Fayulu Madidi, 62. Bavota yo te. Tika konyokola peuple. Bobimisa gouvernement, bato bazoma misala. Toyebi ke bokobimisa baministère oyo ezala te. Lelo Tshibala azali na 90 conseiller, yo na asi okozala 100, parce que ata ministère moko kozala. Mais nazoyebisa kaka bino peuple congolais, ntango bokolala, bango baza koavancer, bazokoka bato mbongo. Biso nao tozotikala mpo mindre eza ya biso. Yango kaka naye kobetelaka mbela mpo bobesa. Ntango nakozala te, boluka ngai te. Na ntango nazomonana ngai na bino, tosimbana liboko na liboko mpo tosala makambo. Nazopia bino bapiste ya solution. Tokende tobengana bango na place oyo. Yo moko mpe okoma place wana, yo moko mpe olanda yango. Bamama ya ndenge mondona na bino, po boyoka oseyali bapesa botelemi oza mpona. Mais toloba na bandeko oyo balali, balobi soki oza na bapate 100, moko ebungi, okangami na nef na nsima. Moko ebungi nde oza na bango, po bango mpe baza na makambo kosala. Omoni na bimi mpona koyebisa bango ete bandeko, ntango ekoki ete ngai na yo totelema, po soki tozeli aventure oyo, gouvernement ekokende. Ilunkamba si aleli mpasi, alobi, alobi bango misato nde baza basika, kasi oyo akei aboyi, oyo akei aboyi. Peuple alobi nini? Est ce que peuple alingi ata motu moko na kati? Peuple aza na posa Martin Fayulu Madidi aza lokola président. Peuple aza na besoin na bino te, aza na besoin Kabila te. Peuple asambola Kabila kala konza akweyaki mpe yo Tshilombo po teyaki biso. Mais sikoyo bosala baparti na peuple. Yango nalobi, peuple congolais, ntango ekoki, bolamuka, bolongola kolala, totelema na biso tobongisa. Tozongi mpenza, toza sikoyo na artiste musicien oyo andimi mpenza kotelema na ya kala. Ndeko. Kombo na ngai Sisi Ekilo. Ah, Sisi na ngai lokola Tomona changement social mpe kofongola bénéficie mpe lokola ya mboka. Donc eza te ke tomona bapasi babongola biso kosingi kila eza soni. Eza changement, mboka ezali ya biso, mpo Kongo ezali ya bakoko oyo bakoya kotika libela libela, mpo biso bakokisi mboka malamu te, kobanda kozala toujours na mpasi kaka te, soni. Sikoyo ndenge soni ezokomela biso, En tout cas, biso moko tozwa mpena, tozwa ya kotelema. Eloko moko esalaka mpasi mingi mpona peuple congolais, aza distrait makasi, aza distrait makasi. Donc tellement babebisaki mpe génération yango na bawiski, na badiambe, emelama partout, lokola ondire kutu ata kutu nguba na wenze kutu bateka yango boye te. Omoi lelo oyo il faut tozala ma conscient ke lobi mboka ezala biso telema, sino te ekozala mpasi. Ka peuple congolais adefaka maka. Tala, soda ya mboka congolais asengaka 200 francs na bamesa kala. Omona mpena soda ade kubete na mapekame, osenga 200 francs. Soni nini ya bana bana lelo baliki komela ti te, bali komela ti te, ameli mwa miziki, aleki likolo. Donc soko na mapaka bato ya Kisasa opesanga bwata mito na mingi, omona eza te bamisika basambo mwa 200 na misoso, ata motambo bateka yango na kati ya Kinshasa. Donc en tout cas, soki totelemeli mboka na biso te, ekozala mpasi mingi mpona beaucoup de Congolais baza non matriculé. Ata 3500 francs par jour na bacompagnie de bien na Bachinois, mais pas de bien mosala bazosala, azosala biso mpasi mingi. Biso bamusicien, droit d'auteur na biso eza te. CD etekama 500 francs, vidéo 800 francs. Alors 800 kufa pauvre. Omoni, toujours tona posa babongisa mpena mboka, motu nyonso tu ase retrouve, baenseignant, bajournaliste, basoda, fonctionnaire, tous les mutu ma en tout cas ase retrouve ke aza ma bien. Sikoyo lelo bato chemin, chemin, sikoyo ndenge président oyo ya lelo aboyi na ye na gouvernement, sikoyo nini bokoki koloba bango mpona gouvernement? Nini bokoloba otikela bango? Bon, en tout cas, soki bango bakoyokisa gouvernement, bazoluka likambo lelo to Kongo etika bapauvre lelo. Soki bakila peuple congolais ndenge ezokangani boye, ekabeli malade ya moke, mbongo hôpital eza te, akufi. En tout cas, baloba ekendaka bato, etikalaka se bato. Lokola bango bazoluka mobulu ya mboka, en tout cas bangola mpe mobulu ya mboka mpona biso tobanda Kongo te. Bato babanda Kongo bakenda mabele, alors balingi makila etanga comme ça. Sukasuka mpe bango bakomona mpe sort na bango. Alors posa babongisa ko mboka bape lokola Babrazzaville, mboka moko lokola Brazzaville, baza na taxi, baza na magasin, baza mpe baliaka bien. Mboka pape bakokaka bana biso ekendaka kuna na biso na biso. Pourquoi biso kaka? Esalinga mpasi mama ntango banda koleka na moni miso ya mboka. Vraiment, naza toujours patriote, omoni na ye toujours nalobela. Donc mosakma efort, mboka ebonga, Kongo ebonga. Chaque suka yango topesi bino, sino te tokozwa mabela kaka mboka, mpo tokufa kala, tokufaka na bazala na bapasi na opération mwa moke, bota 100 dollar, moto akufi kela bopitolo mo nde bala omona nde bato bazosufa. Pasi mingi, pasi mingi, mais pasi. Nga aza plus musicien, mais jamais nakoni nzembo na chéri te. Même bato bali liberté d'expression, peuple aza libre, peuple abénéficie na mboka oyo aye mponi te. Toyebaka bapoto te, po toza mboka bato, oyo eza mboka na biso moko, tobénéficie nango neti Banigérien baobénéficie na mboka na bango, Bangoye na mboka na bango. Pourquoi pas biso? Po bafandisi kaka bajournalier. En tout cas, pasi mingi, bapasi mingi. Vraiment, eza mpasi mingi ya mpona bino bozala bahôpitaux. Sikoyo bozonyokama, lisungi ezali te, po ete Félix aye koboma bino lisusu. Ah, Kagame, ah, Hippolyte, makambo bino bozolobisa oyebana nzembo oyo osala biso. Ah. Kongo bakomona mpamba okolula yango baza nde mo papa Boshego ayembaka lobi Kongo okomona pamba me bokolula yango alors que toa na posa Kongo ebonga po tozala bien biso ba congolais tozala bien. Donc Vraiment boyoki ndeko na ngai alobi Congo mboka ya bakoko. Congo lelo bozomona pamba lobi bokolula. Kasi mpo tolula Congo oyo baboti biso pamba esengeli lelo yo koyoka mpo balula yango lobi nini esengeli tosala? Mpo na balula Congo esengeli ke biso moko bakongo nyonso toloba tozala na esprit ya bomoko, ya bolingo, ya liboke, tolingana. Eza te lelo na ndako na ozolia ozolia bangombe biloko ya danger na bavoisin na kolia matembele moko na badi moko ya eteba, eza mpasi. Tona posa ya bolingo, tozala bomoko, totika kimoyibi, totika bakotika bambongo na bino, bambongo ya peuple congolais kota bapoche na bino bakonzi. Donc tona posa ke bolongola, bozala na bolingo mpo na Kongo ebonga, mpo na Kongo ebonga. Bolingo, motema mabe ezala te, eza te bomengo. Olingi bomengo nyonso tonga, baninga bamonaka mpasi. Peuple congolais nde eza même kofutela kutu azokoka te. Olaa na bacamion, ola na bacamion bafase papa na banzela. Donc en tout cas tona posa ya bolingo mpo na Congo totonga, mpo na Congo. Juste depuis babelge batika biso ti lelo tosala ata nzela moko te. Tofungola banzela me tosala nzela moko te. Torebaka, babengango nini? Babengango nini? Bapwa minene osino ata kosala no nzela te. Tosala banzela ke moto alongwa amati na voiture, ake Mbandaka, alongwa bake Kisanga na car, ozoma pake Matadi Boma na car. C'est ça tona posa. Ake mpe Bandundu na car, soit na moto na bazamba par-ci par-là. En tout cas tozala bolingo mpona Kongo eke liboso, sinon te ozalaka mikila kaka, bal'échec kaka. Vraiment biso toboyi na biso tozala mikila yango. Totelemi mpona koloba ete peuple congolais, telema, tokunda mpona mboka na biso. Telema, ngai na yo, simba kongo, simba nzeta fufu, simba liboka motu te, tobima po ete tobengana baoccupants ya République démocratique. Alipasa na ngai na Canada ya yo yeyo te, Innocent, Innocent, vraiment na CMT na Canada, bolandaka biso, bobomesana na CMT Live epa lipasa na nga a na Canada. Nga mikolo nazali awa, lipasa na CMT Live, ino ino ya CMT Live kuna nde bozala. Océan du Congo, bosabone mpe, mais Océan nde azali awa, lipasa nde atikali na Canada. Tozoyebisa petite sœur propre biso na famille bino tout, hein? Ma belle Nadine Matero, la soleil Ifoku Yombo, Anita Babemba na Belgique, merci na yo mpenza. La humble servante Adele, mama mokonzi Joli Kiyele. En tout cas bino nyonso bisika bozali, ki mapendo ya bolingo solola to na solola nga wana kiwa Nzambe tozolela bino yango. Papa, yo moko po tobima. Akuta po tobima, toujours mikila, kosimba toujours mikila En makambo. tout cas ngai na ye ndenge totelemi, botolobi il faut tobunda, il faut tobunda, il faut tobunda, il faut tobunda. Sans kobunda tokozala mikila. Omoni biso tobandi déjà front yango, Océan c'est que tobandi déjà. Donc baza mpe ebele nzinga nzinga, bozoka bango na bango balobi il faut tobunda mpona mboka na biso. Oyete papa, ingeta ingeta bana Nkuluzi, ingeta ingeta bana Mpungu Tulendo, ingeta ingeta bana Seigneur Jésus Christ. Tobunda mpona Kongo, mpo tobengana yo Tshilombo, tobengana yo Kanambe, tobengana bino barwandais. Est ce que tokoyeba tika cette fois-ci tokobunda mpo lekolo bongo te? Tika Nzambe amona bino. Merci na Kabila, l'homme puissant Maleka Pasi na montage ya Merki, pourquoi pas na recherche ya pas budget ya recherche. Merci mon sango a Enoke Kila Tshedeta, biso tosike. Napesi toujours bana mongo nyonso bote epi napesi bana mongo nyonso kaka na États-Unis, kilomètre de États-Unis, chapitre Basingoi asali mpe baliso ya Paris, aza mpe mokundeli monene na Paris kuna ya toujours. Kongo ezala kitoko, napesi bango deta ezali. En tout cas Chendeta lotaki tumba Enoke Ngila beleki obeciki ingeta di Congo au congolais. Mais yo oyo ofingaka, yo oyo okoyaka, ngai na yo nde tokutana otosola nanga kasasa bato tout. Oyo bokokanisa lelo Congo totikeli bino yango lokola bilanga, bino bolonaka, boliaka, bana Congo basouffrir. Ntango ekoki toyebikela na biso ntango ekoki tokoki toboyi, ntango ekoki toboyi. Na nsima mikolo tokokola tokoyeba. Mais tolobi soki koponama ekoki kobima gouvernement na bino lokola yo Felix olobi okosine papier wana toboya lokola yo oyo ilunkamba yo mpe démissionne tika bango basala baparti na bango bango basala bango misato wana biso e biso na bino sikoyo bandeko peuple congolais abimaki na kati ya mai mpo na koya koyebisa bino ete bolongwa na kati ya distraction, bolongwa na kati ya kolanda bango mpe kobetela bango maboko mpo yo oliaka te. Classe ekoki totala soki koleka mofele ngai nakoleka kaka na ekole mpona yebisa bino bapara bakonyokwama mpo sikoyo nanu kofuti bango te basalaire efuti te théâtre ya bato bazolia ba 6 millions ba 27 millions ba 100 millions moto moko bebanda ya na budget ya 2001 esalama nanu te bazokontinue kolia. DJ Arafat azwi ba condoléances. DJ Arafat aza nani? Tokufisi mindondo awa. Est-ce que tomoni bango bapesa ba condoléances? Bokende mpe na Brazza misala Brazza. Bokende mpe bokopesa ba condoléances. Po ba bozi bozela mpe bakati. Koma budget ya Congo ebimaka mpo na buzoba, impayement. Ba société tokofuta te. Felix. Felix. Nga na yo tokima guerre ya kobengana ba Rwandais. Kozala problème. Sikoyo na kofinga lisusu soki na